Matono mingi bandeko batali émission na biso Zoom yoko ya émission ya tokomi na télévision esika wapi na bozaka bilengi pona tia na koyeba bonzambe kati na mboka na biso. C'est vrai, merci papa télé opéra tozali na Yemei le grand caméraman Dieu Makesela oya sibi peza caméra na mkwalo pona tina ko pesa bilengi assisté par papa na biso Fiston Boko et longo na équipe technique mobimba oyo baliko simba émission Zoom oyo, sans oublier coordonne biso l'honorable Eliezer Tambwe oza ko coordonner quatre émissions pe patron la chaîne oyo. Merci na Manix Kembolo, merci également na Amos Lubaki o banso baliko ça la fierté pour na tia na émission comme na bino na kati na bandako na bino. C'est vrai, dans le mingi pamate lelo openza tu eko continuer et longo na papa na biso nzungu ya bonganga na nzambe na si la fois passée tant interpréter que nzungu ya bonganga na nzambe ba mingi ba bete est-ce que ça la nzungu te nzungu moko za quelque part oyo ye atelaka na yebite to tuna ye pamate nzungu wana ça dit beaucoup na yebite ce que baza nganga to baza linani na yebite féticheur na yebite papa nzungu na bonganga na nzambe mbote le susu mbote nzambe apambola batu banso bazolanda biso na minute esengo malamu komona baninko bazolanda biso balanda émission po batema kambo motu ekobimana kati émission batu ningai batungisinga mingi babi po ni komona nzungu ya bonganga nzambe. Est-ce que vous avez dans sika za nzungu moko te oyo ezali bakisi na ye to azali féticheur? Mukanda ya Exode 16 verset 33-34 elobi boye et Moïse dit à Aaron, prends une vase, mets-y de la manne, plein de homères, et dépose devant l'Éternel, afin qu'il soit conservé pour vos descendants, suivant l'ordre donné par l'Éternel à Moïse. Aaron le déposa devant l'Éternel, afin qu'il fût conservé. Ils en ont vase moko, oh Moïse a ebisaki, Aaron ke babatela yango, ils ont conservé. Ils ont pour la future, ils ont nzungu ya bonganga. Ils ont déjà man ils ont nakati. Yangwana. So kolonzungu wala nani? Kolonzungu ezali yeme oya tia kabilo kone nakati. Éternel. Ils ont conservation éternelle. Oh yo so garder nzungu malamu je crois. Très bien gardé. Pambate na minute oyo. Mungu na kokota te pambate batia ki barrière. Batia ki sécurité na nzungu wana. De façon que mungu na kota te avant que akota mutu faut ekende nzoto etika la pamba po ete na kati kuna bakopesa mutu mususu. Matolo mingi na kasi aux explications mutu kisanga sute nzungu ya bonganga na nzambe, ce n'est que rien, ezali nzungu oza conserver bien pe oza maloba na nzambe kitoko, baleli ko lamba yango pote moko la moko a lekalso na ko lia yango ameka kotala guni eza na kati ya nzungu ya bonganga na nzambe. Papa na ngai toujours comme ça dans le troisième testament. La fois passée, tu le baki pour la tina et banika premier testament, deuxième. Maintenant, tu as mozindo le troisième testament où il y a Ketura. Alléluia. C'est le troisième testament où il bandi ndengenini, comme ça ndengenini, peut-être que ça ngo ndengenini. Ah, Zambia pambola bandeko bazolanda biso. Mukanda ya Galate 4 verset 24 lobi boy. Pambate baninga mikati na nkole lelo to komi na ngonga malamu po. Na minute tozana posa isusu ya masisi to komi na posa ya vérité. Jésus a dit vous connaîtrez la vérité vous en franchira. Na Jean 14 verset 6 a dit je suis le chemin, la vérité et la vie. Et loko wana ezelo kwa mutu. Jean 4 verset 24 le Bible. Ces choses sont allégoriques.
car ces femmes sont des alliances. Femmes nini Abraham azalaki na Agar, azalaki na Sarah. Ils ont deux femmes, ils ont alliance. Alliance wana elingi kolobate babaki. Non non non. Eza tango mutu azokota na kati na bonzambe na kati na kondima, Nzambe ye moko akosala ete akota na alliance ya Agar, akosala ete akota na alliance ya Sarah, mais des alliances wana eza déjà alliance ese salemi pamba te bato ebele basi ba vivre bolamu ya Agar ezo mema bato na kati esclavagisme, bato baza baumbu maumbu ya biloko, baumbu ya masumu, baumbu ya mabe bakoka kolongwa wana te. Ba mususu basi ba vivre alliance ya Sarah. Ozo permettre bato ba vivre vie temporaire, vie oyo tozana ngo naturel, ba vivre ngo malamu, omona mutu azana mbongo na ye, azana mutuka na ye, mais biloko wana nyonso eza alliance ya nani ya Sarah, eza ba richesse parmi ba bien oyo Nzambe apesa ki yango Isaac. Totanga ki mukanda ya Genèse 25 verset 5 place oyo Abraham apesa ki Isaac ba bien na ye, ba bien wana eza ba bien temporaire, na liaka bien, na lataka bien, mais biloko wana nyonso et même biso pas Nzambe te. Yango to memeli bino troisième alliance, oyo eza alliance ya Ketura. Alliance ya Ketura pourquoi? Parce que Ketura yazalaki mwasi oyo Abraham abalaki troisième alliance. Pamba te troisième alliance eza alliance oyo eza susu makambo ya ayena de concubine na ye. Azaki concubine. Concubine c'est-à-dire quoi? Monde tozabwe eloko yebani te. Mais eza eloko yomoko yebi mais bato bayibi yango te. Mais biloko wana sikoyo eza alliance ya Nzambe. Eloko wana sikoyo eza sagesse ya Nzambe. Donc eloko lobake donc basi makango pe bazana biloko ya Nzambe. Et pas ya Nzambe ko sala prostituée lingi koloba nini. Monde bato bazalaka lelo catholique, lelo musulman, lobi protestant. Eza kindumba. Déjà prostitué. Voilà kindumba molimo. Ya molimo. Mais ce que ya musune boye papa ko za mwasi mwana ndako musoze wana eza parmi ba alliance ya Agar ya Egypte bato bazana ignorance nde bazwa basi na nzoto boye. Mais so koti na dimension ya bonzambe ba alliance nyonso basi eza basi ya maputa te. Bonzambe aza molimo. Abi les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Abi mais nani Ketura zaki ya molimo te, zaki ya musune boye. Ezala Agar, ezala Sarah, ezala Ketura, eza makambo ya nzoto te, eza makambo ya molimo babi c'est par la foi. Na Hébreu 11, Hébreu 11 elobi boye. Hébreu 11 verset 3. C'est par la foi que on reconnaît. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses visibles. Eza makambo ya kondima. Or kondima ezali eloko oyo mutu ayebi yango te. Or biloko ya kondima eza makambo ya apparence te, eza biloko eza na kati ya mutu. Or ndenge tozabwe toza na alliance ya Nzambe oyo permettre biso tozala na boyebi na makambo eza na kati na bomoi na biso. Nzambe ayaki Yesu ayaki te, ayaki Yesu akoyabo Yesu ayaka bongo te. Liloba nde Yesu. Liloba Yesu eye eyaka nde nini? Jésus alobi na mukanda ya Apocalypse 3 verset 20, je me tiens à la porte et je frappe, et si tu ouvres, j'entre. Il va entrer où? Akokota na ndako na masina te, akokota na ndako na bandal te, akokota na motema na soko fungoli. Siko tango lilobezo ya dezo ya kuformer alliance na muto azana kondima, muto alingi Nzambe, muto alibi Nzambe na. Mais malheureusement depuis Bible oyo salemi muto atamoko azana kondima zate, tout le monde azana kati ya croyance. Pendant de Genèse d'Apocalypse muto azana kondima zate. Azate. Bon. Azate pourquoi? Parce que kondima esalaki ke muto oyo Nzambe apesaki ye jardin a cultiver na Genèse 2. Il fallait ki azana kondima po asala, mais ndenge asalaki te. Atikala ko sala pete. Ti lelo atikala ko sala te. Muto Nzambe a formaki na poussière. Il fallait ki akota na kati na jardin na kati na kondima po ete a cultiver banzete za na kati na jardin e bimisele bambuma nde alia. Mais loko wana tika ko sala ngote abimaki libanda mwasi akosi ye bakutani na nyoka, nyoka sololi na mwasi, mwasi apesi nzete obalia ke za nzete za na champ, eza na jardin te, puisque différence ezali entre jardin na champ. Champ eza isika banyama bazali, mais jardin ezali place Nzambe a protéger kango. Mais babike mboza na kati ya jardin, dans le jardin de Den. Est-ce que ouais mbuma wana ezalaki? Mbuma ezalaki na kati ya jardin eza mbuma oyo esengeli mutu abanda nano ko cultiver abimisa déjà banzete nde ko sala ke ekoli nde bimisi bambuma. Mais ye Nzambe asalaki banzete wana ye moko asalaki yango. Nzambe asalaki banzete mais mutu atikala ko travailler na banzete te. Premièrement nzete ya liboso eza Yesu Masia. Soki alobi soki ba osala nga nzete ya mobesu boye. Est-ce que bino banzete ya kokauka? Siko nzete eza nzete ba oyo ya Zamba te. Nzete ezali so otangi mukanda ya Juge 9, Juge 9 balobi banzete bazoluka
baluka roi juge 9 verset juge 9 verset obandi atana verset 8 et lobiboy. Les arbres partirent pour aller joindre un roi. Les arbres partis banzete zotambola pour bawende nani roi. Et les maîtres à leur tête nzete zotambola pour roi et tiaye namtuna bango et konza. Ils dirent à l'olivier, règne sur nous. Mais l'olivier leur répondit, renoncerai-je à mon huile qui m'assure les hommages de Dieu et des hommes pour aller planer sur les arbres? Et les arbres dirent au figuier, viens-toi, règne sur nous. Comment ba arbre yanzete yanzambe elobaka. Banzete yanzambe elobaka. Elobaka pour être elingaka nzete moko esani régner. Bon siko yango moni banzete eza banzete te o banzete nzete ezali bato baza na pouvoir, bato baza ko régner. Yango moni Jésus pe albi azape nzete ya mobeso, c'est-à-dire Jésus pe aza na pouvoir. Mais siko alobi pe bokoyeba bango na banzete na nzete bokoyeba nini azo banzete te, azo ba parmi ba faux pasteur, ba faux prophète, bokoyeba nini na mbuma na bango. Siko ndenge nzambe a plantaki banzete na kati ya jardin na c'est-à-dire plantaki ba pouvoir moko boy na kati ya jardin na siko na kati ya pouvoir wana chaque nzete ezalaki na pouvoir nango mais mutu oyo nzambe asalaki na poussière moye akota kuna akoti te nde atikala kozwa pouvoir ata moko te. Or nyoka siko na Genèse 3 aye kokosa mwasi tango aye amati na nzete mususu oyo eza ya libanda ya nzete ya nzambe. Est-ce que nyoka solo physiquement nyoka to c'était quoi? Race de vipère, mkanda ya Matthieu 3 verset 7, ba race de vipère bazale lo, ba scribe na ba pharisien. Balobi babi produisait le fruit digne de repentance parce que chaque nzete il faut bimisa nini bambuma. Il faut bimisa ba œuvre. Yango mona muto atelemi boye alobi discours molai discours kitoko mais pratique ils ont simbaté. C'est-à-dire quoi? Alobi abimisi mayel abimisi moi pouvoir moko boy mais siko total ba evre nango evre zo mona na te à ce moment là banzete andeng wana ndio moni Jésus azali ko modire banzete à lolengo il faut katana tout ce que mon père n'a pas planté doit être déraciné. C'est-à-dire mayel a to lobi va français belé a to lobi makambo ebele mais tant que bato ba vivre réalité nango te et sengeli ba longolo wana ba changer ba tia jeter mususu oyo ko pesa bambuma ya malamu yango zo mona lelo bato ebele bazo telema ba otema makambo nzambe ezo simbate parce que bazo salela ngo na kati ya jardin te bozo salela ngo na kati ya champ. Or champ eza isika nyoka azali nyoka maele ya mbilinga lokuta place au séduction ezali place au moyibi lokuta conflit poison makambo ebele ezali place au siko muto azo renyona Zanyoka. Jésus a dit, vous avez pour père le diable, vous voulez accomplir les désirs de votre père. Il est le maître dès le commencement. Dès le commencement, dans Genèse 3. Peut-être tant bandi déjà ko bungi sa mwasi. Mbala moko mwasi abungi si mobali. Bango mnyoso mibale baboti mwana ya mabe babengi Caïn, fils du malin. Voilà zaki mwana ya nzambe te utaki na nyoka. Eza par rapport na ignorance, par rapport na masumu soki bosali makambo na bino ba fruit nyoso boko bota, eza ya mabe. Donc quand bota na volonté ya nzambe te. Nzambe akobota te nyoka sa koti na masolo. Tango déjà mbilinga mbile koti, nzambe aza déjà wana. Ale boti osanda. Or nzambe azalaki na kati ya jardin. Po jardin na ye ba batelaka yango. Nyoka akota te. Elingi koloba nini? Ndenge tozaboy, soki muto akoti na kati ya dimension ya bonzambe, akosala suma kambu na buso bate. Il va se protéger parce que vie na ye et comme il dépend na un être suprême. Ozomon mais ce que na minute bato ba arriver ko koma na niveau wana te depuis bakanga jardin wana te lelo mutamoko atikolo kota te atikolo kota te yango mo siko tozomemela bino na 3e testament po tozonga to kota na kati donc jusqu'à lokola nzamba bengana ki kaena na pardon Adam abengana bona kata jardin jardin wana tilo sa clôturer bato bazate wana chérubin bazana bo sécuriser muto atamoko kota te azate bambozo beta kitoko na mona kata jardin ngo yango wana omoni lelo tozoya po tozongisa bato na kati na jardin tozonga jardin ezali place nzamba atie pensée na ye volonté na ye eloko nini esengeli bato basala po ete nzambe amonana na kati ya bato pe ba se retrouver na kati ya nzambe makambo ebonga vie ebonga makambo ya kobomana esila makambo ya kotia na ba poison esila makambo ya kolula baninga esila mutu na mutu azo se retrouver pe azo se réjouir par rapport na bonzambe ozomona c'est ça o ezalaki vision ya nzambe zetikalaki na maquette tel l'homme to atamuka tikali ko réaliser ngo azate ezalo ko ba chantier na jardin za ko kangama nana ko fungola jardin yango siko
Bana ba kokota la kati ya jardin wana. Crise ya malobana nzambe. Batondo mingi na kanisi merci mingi na voici l'homme bagete. Congo est la crise ya malobana nzambe pe crise ya leadership égalité. Qui est père? Qui est fils? Il y a un débat qui à Mikolo. Merci na papa Nabiso voici l'homme vraiment dans la possède comme je yakuna to au comme Nabiso to bela qui est fils et qui est père. Ne to côté la katia jardin allons-y papa Nabiso nzungu ya bonganga na Nzambe. Sikoyo na kati na jardin balobi Zambé a planté qui banzete. Et puis, dans le verset 10, un fleuve sortait d'Éden pour arroser les jardins. Un fleuve. Un fleuve. Maïka Kamoko. Et Balemboko. Ils ont arrosé jardin. Oh, jardin mounane. Maï, eko kiko arrosé jardin, et kiko zaba maï belé. Ok. Mais ba jardin à l'élo, ils ont arrosé na ba maï kiri. C'est-à-dire quoi? La doctrine est belle. La doctrine est kiri-kiri. Ok. La église est kiri-kiri. Zamba sala ba église te. Zamba sala ba bâtiment te. Zamba kabola bon Zambé na ete. Yemoko atikala Nzambe. Siko il faut bato ba zonga na fleuve wana. Eza source intéressable. E kaukakate bon Zambé bonganga. Oyo tango nyonso mai ezeko kota tango nyonso ezeko pesa makasi katina jardin wana. Yoka mkanda Nzambe lobi na mkanda ya Amos 8 verset 11 lobi boy. Voici le jour vient dit le Seigneur l'Éternel où j'enverrai la famine dans les pays, non pas la disette du pain et la soif de l'eau, mais la faim et la soif d'attendre les paroles de l'Éternel. Or parole wana nde eza eloko eza parole éternelle, eza parole ya tata mwasi na ote, eza parole ya pasteur na ote, eza parole ya père spirituel na ote, eza parole ya éternelle. Ainsi dit l'Éternel. Siko alobi mukole koya nzala ekoya po ete mai eza te. Yango moni tango Jésus batiene kulusu ayokaki posa ya mai, azalaki na posa ya mai nini? Oyo nauti koloba oyo ya éternel. Puisque ba mai nyonso ba pesa ye wana o baza ko sukula makolo, ezaki éternel te. Ezaki ba bassin, ezaki mai muke. Or lelo tozana posa ya mai ya éternel. Comment ça la posa mai éternel? C'est-à-dire o esengeli bato ba vivre mukanda ya Jean 17 verset 3. Vie éternelle, ceux qui te connaissent, c'est toi le seul vrai Dieu et Jésus-Christ que tu as envoyé. Tozana posa mutumsute. Soko ye olati biambano ya pembe mandefu kende koluka batu na yo bayebi yo bakumisa yo mais éternel ezaka ka Jésus na tatana esi yango monya bi mitema na bino mi maimate croyez en Dieu et croyez en moi abakisa ki troisième personne te abakisa ki pasteur te abakisa ki maambi kudi te abakisa ki atamutu moko te. Habitez, croyez en Dieu, croyez en moi, croyez à votre pasteur, croyez à votre église, croyez à votre bâtiment, croyez à votre prophète. Alors, baki bongote. Yango siko omoni lelo, bato, batiki ko croire na éternel, batiki ko croire na Jésus, bazo croire na n'importe qui. Ba église panzani, ba église comme belé, comme ba église, ya koluka ba, ko tia bato, ngana ombenga ba prison. Ah bon? Prison, prison des esprits. Bato bazo ole baluka Jésus, baluka éternel, bakangami na prison, baza na souci ya Jésus te. Bakomika pasteur na biso, église na biso, papa na biso, damondi akendeki boye, avoyage ki boye, akutana kina kingandi, masolo na masolo. Or biloko wana nyose ko pesa bato bomo ya seko te. Biloko wana nyose za na alliance ya Sarah na ya Agar, eme mabato na kati esclavagisme. Ezome mabato na biloko kaya mokili, me okufi okeli felo. Atata ba komaka na croix wana que ton âme repose en paix. Âme ya mutu ko reposer en paix, soki ayebaki Nzambe tango aza na bomoi. Puisque Bible elobi boye na mkanda Ézéchiel 18 verset 4, l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Or âme na yo tango aza na bomoi boye. Il faut luka moyen nano e péché te. OK. Tango oza na bomoi boye, il faut luka mena ebika. Tiko yoza na bomoi boye, ozolba na Nzambe aza te, tokena biso kaka kuna esa eloko te, nyose ezaka église. Ozokoka koyeba ko identifier te makambo nini ezokota na kati na âme na yo. Tiko tango yo ko bake okufi nde ba para na yo, mama nona tata nona ba ndiko na bina musala, que ton âme repose en paix, et ko reposer en paix te. Ezaka na tomata. Ezaka na tomata parce que ezana sikate. Puisque dans la minute, on est dans un moment, Jésus a dit, venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vais vous donner le repos de vos âmes. Et Seigneur a mes paiements.
tango ekopema nde okoti sikoyo na kati na Jésus apesi yo susu mukumba mususu oyo eza léger par rapport na oyo ya yo po o mikumba bato baza nango awa eza mikumba oyo diable amemisa bango na mukanda ya Genèse 3 wana nzambe diable alakisi bato alobi bokokufa te bokokoma lokola banzambe akangi bango miso ya bonzambe afungoli miso ya satana alakisi bango miso sikoyo ya apparence donc sano masumu biloko nyonso ya libanda eza ya yo okozwa okolia okosala eloko te bango mpe bandimi mpe miso esali nini efungwami nde omoni lelo baeglize ya lelo efungwami moto nzambe alobi kisinga okokende boye okobota okozwa mbongo amene pastere oza mosali ya nzambe monene sele maloba wana sikoyo ntango asele omoni mpe azwi mbongo azwi musala akomi na musala akomi moyibi ya mbongo pese maloba oyo ya malamu te akomi moyibi akomi ko bloquer bato musala ezokende te puisque aza na nzambe te azosalela nyoka azosalela satan azosalela diable puisque diable nde abungisi bato bonzambe afungoli bato makambo ya apparence makambo ya libanda nzambe azalaki na posa ya makambo wana te projet ya nzambe ezalaki ndenge wana te ye azalaki na projet ya bonheur na kati ya jardin yango esengeli tozonga na jardin mpo soki tozongi lelo na jardin nde tokokuta place oyo fleuve kaka eza moko oyo eza koarrose nini jardin ça veut dire quoi liloba nzambe eza kaka moko oyo eza kosalaka bato bavivre liloba nzambe eza Jean 6:60 les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie la chair ne sert de rien cet esprit là ya parole wana ce n'est que Dieu mais na moment oyo l'église est comme ebele parole ngo bakozongo wapi dans quelle église est-ce que l'église est tonome ebele où est la vraie église Jésus alobi na Pierre bazolo bakenga na zanani qui dites-vous que moi je suis na mkanda ya Matthieu 16 verset 13 bamsusu babi otie Jérémie bamsusu babi l'un des prophètes c'est-à-dire ndenge zaboye iloba nzambe lelo bamsusu babi iloba nzambe zani ezaka ba maywana iloba nzambe zani ezaba mafuta iloba nzambe zani ba voyage bazopesa Jésus ba kombo ebele o eza ya yete yango moni siko Jésus tellement eza parole ezo bakomi koluba ba parole na makambo na bango bazokosela ngo Jésus siko atuni Pierre siko yo zolo bakenga na zanani abi Pierre abi tu es le Christ le fils du Dieu très haut. Ça veut dire, Pierre a lobby réponse aux amalam. Tu es le Christ, tu es le Christ. Non. Yokaki eloko na kati na ye. Tango ayoki eloko na kati na ye ndia obi na sosoli loboyo eza ya buzoba te. Tu es le Christ. Yango omoni na mkanda ya Colossiens 3, toyoka Christ yango ndenge azalaka ndeni. Colossiens 2 plutôt. Abibo. Afin qu'il ait le cœur rempli de consolation, qu'il soit uni dans la charité et enrichi d'une pleine intelligence pour connaître les mystères de Dieu, savoir Christ. Mystère de Dieu. Eza makambo ya mystique, eza makambo na biso te, eza makambo ya mboka te. So tongi makambo ya mboka, totanga classe malamu. So tongi makambo ya mboka, to se comporter malamu na ba famille. So tongi makambo ya mboka to eba ko gérer ba bomo na biso bien mais makambo eza makambo ya paradis o eza makambo ya royaume alors bi chercher premièrement le royaume puisque les loso ki tozawa to duba mbongo to zuba mituka to kufi moni mona biso kende wapi mais il n'est pas aussi mal que bandeko ba kende yoko la pas matembe bete ajouter à votre foi la connaissance. C'est pas si mal la théologie, aux docteurs en théologie, aux docteurs sur nini, tout ça licencié en théologie, comme ça sous na foi na yo la connaissance l'ensemble. C'est pas si mal. Eza malamu soki obandi na ketura. Obandi na alliance ya ketura, okiti na Sara, okiti na Agar. C'est-à-dire obandi na bonzambe, ata nzambe apesi yo ba bien boye, okozala nango bien, ata ozi ba bolwamu ya ndenge nini okozala nango bien puisque wana sikoyo okomi na image ya nzambe, okomi ko dominer biloko wana. Ezate biloko wana nde ezo dominer yo. Po soki okomi na image ya nzambe, okozala na mwana ketura, ase momala ozomona ke nzambe aleki biloko nyonso. Moye yo ozala mombo ya biloko ezate moye biloko e dominer ezate moye onyokola bato, otia bato ba poison, bo welela kaka ba so ba pesi minoka mbongo boye pa poison etamboli lokuta yoko dominer poison ate esprit elio. Maintenant qui est Ketura par rapport na foi na biso na kondima na biso par rapport qui est Ketura azanani Ketura troisième femme ya Abraham concubine makangu ya Abraham mais ayeko sala nini awa na plateau na biso Ketura. Proverbe 19 verset 14 elobi boye on peut hériter de ses pères une maison et des richesses mais une femme intelligente est un don de l'Éternel. Une femme intelligente.
eza mama ya maputa te eza ketura aza mwasi ya mayele puisque soki aboteli yo bana aboteli yo bizaleli aboteli yo baacte bana wana baza don eza don na yo puisque moto azotravaille na don na moto azokopie bakeseni moto azotravaille na don eza biloko eza automatique ezobima boye eza ya ye mais lelo oyo bato basalelaka don te bato lelo bazosalela nini makambo ya nyoka ça veut dire ndenge namoni yo oza na makambo na bandi kolula yo na bandi kolinga nazala lokola yo te nasala yo mabe mpo kaka natikala na eloko wana or na kati na biso mutu na mutu aza na don tio soki okokisi posa ya nzambe il faut apesa yo mwasi wana il faut apesa yo don il faut alakisa yo don na yo alakisa mwasi na yo il faut alakisa yo don na yo sagesse na yo puisque don wana nde azaki makango mais kati na ye nde sagesse azaki yango moni sikoyo don wana bato ebele makesela aseki non bazobe bakango te bakoki bino mususu aza na lemba mususu aza na kishasa so na wakadingi mususu aza na bango te bato wana siko yoka babi eza sagesse moko boye oyo ebomani nzambe atiki yango eza mpona yo moko yango moni tolobaki nzambe alobi ke la foi eza lisusu makambo ya libanda te eza eloko eza na kati ya moto mais moto ata moko aza na koluka don na ye te église soki église eza ya nzambe toyaka koluka badon toyoluka mbongo te moto na moto ayaka mpo ase découvrir mais soki église tozongisi yango epa nzambe moto akokende su na église koluka libala te akokende koluka mbongo te akozwa don wana ekopesa ye makasi ya kozala na connexion na nzambe ntango akozala na connexion na nzambe atangi classe akesala mosala oyo nyonso akozwa kuna nzambe akozwa lokumu. Matono mingi, bien-aimés dans le Seigneur, cherchez premièrement le royaume de ciel, le reste vous sera donné par ce quoi. Donc toluka d'abord bokonzila nzambe libala oba voyage onini oya ezana matabisi kaka mais lelo ko luka nde ba libala maloba nzambe tobwaki yango. Nous avons na kata mboka na biso crise ya maloba nzambe qui va arroser le jardin d'Éden. Oyo nzamba salaki eza bloqué, qui va arroser pe banana ba okota na kati ya jardin d'Éden wana. Allons un peu dans Ketura wana, il avait combien des enfants? Bon, Ketura zalaki na bana 6. 6 hein? Or na kati ya mkanda ya nzambe toujours bana Abraham. Soki bana Abraham. Okay. Bana ya kondima. C'est-à-dire yo soko zana kondima na niveau ya sagesse ya Ketura okobota 6 bana. Or basi or le gâté 7 8 te 5 te. Limite eza 6 puisque 6 eza chiffre ya mutu. Nzambe asalaki mutu na 6e jour. Tant que nzambe asali mutu na 6e jour, il faut ba mona bana wana ya 6 jours. Pour être 6 soki monani nde nzambe amoni lo azuli lo kum. Mais soki bana baza 5 eza banyama. Bon 3. Baza banyama. Nenga za na 3 kaka. 3 eza. Mais ma question là ça na combien de bana? Manix ça na combien? Honorable ça combien ba? Donc il faut ça tout comme ça 6. Siko et pas ya bonzambe bana selon mkanda ya Luc 7 verset 35 le Bible mais la sagesse a été justifiée par tous ses enfants. La sagesse a été justifiée par tous ses enfants. Les 6 enfants là. Oui. Et puis dans mkanda ya Matthieu 11 verset 19 et le Bible Matthieu 11 verset 19 et le Bible le Fils de l'homme est venu mangeant et buvant et ils disent c'est un mangeur et buveur, ami des publicains et des gens de mauvaise vie. Mais la sagesse a été justifiée par ses œuvres. C'est-à-dire, ce qu'on commis à niveau ya Ketura, ba œuvre na yo, de ko justifier yo, que yo oza na kati ya Ketura, oza na kati ya sagesse, oza na kati ya don, oza na kati ya makambo ya bonzambe, ozo permettre ba œuvre na yo e monana. Tokomona yango boye. Et puis tango ekomonana na bato bazalaki na alliance ya Agar. Na bato bazalaki na alliance ya Ketura bakomona déjà que Abraham asa akufi. Kondima ya buzobe se ekufi. Kondima ya bonyama ekufi, kondima ya bomoto ekufi. Totikali kaka na Abraham oyo tango azosekwa azomona ke Abraham afandi na likolo esika bato bazwaka litanga ya mai. Mais n'est-ce pas nous sommes tous fils d'Abraham? Par rapport na basi, par rapport na ba maman. Ah mais il faut que ça fils na maman nini? Soko za na maman esclavage, o ezali aga okomona yo za mombu ya nini? Kobo ya. Siko yo ba musulman baza na maman nini? Bon, ezala ba catholique, ezala protestant, ezala ba chrétien bango nyonso baza na ba maman ka ya Ketura, ya aga, puisque baza ba umbu, baza ba esclave. Ba chrétien bo souffrir.
mieux vaut to komata na Sarah tozala moi bien de façon que vie na biso eza bien malgré ba sundola biso ba sundola bien tolala bien attention moment ba sundola vivre na pas ata ba chege o ba sundola au moins na maturité tozala ngo to koti na alliance ya Sarah eza quand même moi bien par rapport à ma promesse, tu vivre à moi bien. Bana bazolia bien, tu tangisa bien, mayel les ari, ba tanga classe bazana mayel. Mais talande bana biso ba komi ba niveau ya bana na biso ba komi ba koluna ba cheke mayel moto ezate. C'est-à-dire tu na niveau moko ya très bas. C'est-à-dire na ndenge ya gare. Ce qui te zui mayel, tu peux pas se comporter bien, tu peux pas fanda na nature boye bien, tu peux pas gérer pe nature na biso mboka na biso ba matière première na biso. Yango moni moko ba mindele ba lekela ka biso po bango ba mati mo niveau. Ba raisonner que susu na kolia nini te, na kolata nini te, fufu te, matembelete. Ba komi ko raisonner ba sa la biso ba ordinateur, ba télécommande mais biso toza ta tonga pa matoko ko sala te. Et c'est que to matata mo niveau moko boye, to ko réaliser ta mo bien moko boye malgré ba ko boa ki sa biso. Mais yango ana. Mais to ko ba ke ba mindele bango na lesi ya Ketura peut-être. Non, Ketura te bango bazana Sarah. Ah bon, Sarah. OK. Biso ba noir to na Agar. OK. Na Égypte, to na ignorance, to na kati ya boumbu, to na kati ya mal. Tozo mieba te, tozo se retrouver te. Nous sommes les esclaves ya ignorance. Or na kati na mboka na biso soki tozaki ba ignorant te, mais tozo bongisa mboko oyo. Mbele biloko eza na mboka na biso ba coltan ba diamant ba or ba ni tozo sala ta solution ozio yo na osangisi obimisi mo eloko ata mo tonga pa to sala yango mais to sala kango ata mukete ndoki na biso kaka ya koloka ba to ni OK na vie borio ça ba vie ça siko na minute oyo soko komi place wana bloquer ba tu nyonso ningi ka batika la ka ndengwana et puis nde osepeli ba ko betla report na tongo ba senga ko tongo midi pokwa olie ya ko sala ke to matata niveau moko boye po tango nzambe alabimisaki na lobi na jardin kuna nzambe asalaki alalisaki muto abimisaki basi mibale abimisaki moko na côte moko na os or os ezelo ko mususu na tango alalisaki muto pongi na Genèse 2 verset 20 alalisi muto pongi tango muto alali pongi Adam asaleli mwasi appartient ya côte mais tango muto alamuka lobi eza os or ezalaki côte côte na os ezelo ko mibale keseni côte ezalaka wa mais os ezanzo partout il faut ko kutango partout mais côte ezaka kao c'est veut dire na moi ça pour pas la retrouver qui côte te aiba ki côte te ali osalinde os abi os or os eza pensée ya mutu eza pensée ya nzambe te selon nzambe mutu azana pensée na ye nzambe pe azana pensée na ye nzambe so alingaka tokota na kati ya côte eza pensée na ye mais mutu atamo ko atika ko kota na kati ya côte kan ba os to saka na kati ya os pensée na biso ya siko tango tolobi os de mesos de tozolo ba pona tina etali Sarah so tolobi côte sikoyo de tozolo ba tina etali Ketura po wana ndeza pensée en Nzambe puisque toza to se retrouver na pensée en Nzambe to ki ko se retrouver na pensée na biso te po pensée na biso eza mabe toza na makasi mabe kaka ya ko lula ko fingana ko swana ko linga ko lakisa bomo eke yonde oleki bango so kande oleki eloko moko te yango moni sikoyo na minute oyo côte ezate soko tali Jésus tango na ekulusu babetaki likonga wapi likonga ekota wapi na côte mai na makile sani wana nde mwana nzambe. Ah bon? Mwana nzambe esengeli abima na côte. Et non na mikuwa. Sana mikuwa ngai. Wana te. Po soki mai ebimi na côte wana nde mwana nzambe. Po wana nde ezali alliance ya nani? Ya Ketura. Place sagesse ya nzambe bombani. Yango mo siko lelo toza na crise ya côte. Mayele ya nzambe. Mabomba mi ya nzambe zate. Matono mingi na kanisi za découverte mama Annie ozali moko na kati ya tokomi wa télévision vraiment mama Annie aseki na ndako na éviter mama Annie ozali côte to ozali os na éviter honorable les états ozali côte to ozali os tala makambo za ko reni aiza ko bima awa vraiment allons-y siko yo sa côte les os omoni na minute oyo nazolinga nzambe asunga biso po soki nzambe asungi biso Jésus na résurrection na ye tango ba na mkanda ya Matthieu Jean 20 verset 20 ya lobi boye quand il eut dit cela il leur montra ses mains et ses côtes les disciples firent dans la joie en voyant le Seigneur c'est-à-dire po baye bake oya za Seigneur alakisa bango nini côte alakisa bango côte ni quoi tu alakisa bango hoste puisque Jésus azutaki epaya Ketura sagesse d'en haut
makambo ya bonzambe. Jésus c'est le fils du Dieu très haut. Et ça makambo na biso te. Et ça makambo na biso te. Et ça ba coutume na biso te. Et ça ba vie na biso ya kolulaka boye Yesu alobi non bongo te. Il faut to kota na kati ya pensée de Dieu. So to koti na kati ya pensée de Dieu de to retrouver côte. Tant que to retrouver côte de to komona Seigneur. Or le Seigneur ce n'est que l'esprit. C'est l'homme Kanda à 2 Corinthiens 3 versets 14, 15, 16 et 17, 18. Ce qui montre les manabiso et zonge pas à Jésus-Christ et pas à Seigneur, ndé to komi sikoyo na esprit ya bonzambe, ndé to komi ko tambola bonzambe azo mona biso. Na mito nzamba mona biso te, nzamba mona mutu te, nzamba mona mutu te pour la prière na biso zo ko sala ba jeune prière tout ça nzamba zo kangote. Papa, ce qui to koti na 3e testament, ce to koti na 3e alliance, mutu atamoka tiro sambela zate. Ah bon? Mutu atamoka tiro sambela te. Po so ki na mukanda Luc 11 verset 2. Disons tout na Jésus, la qui s'habille sur l'enga ko sambela. Aïe sa bango banda non. Non, que ton nom soit sanctifié. Que ton nom soit sanctifié. Mukanda Luc 11 verset 2. Que ton nom soit sanctifié. Kombo ya Nzambe ebulisama. Kombo ya Nzambe za salité. Kombo ya Nzambe za ko cholama. Kombo ya Nzambe za ko fingama. Kombo ya Nzambe za na kati na ignorance. Kombo ya Nzambe za kati na libulu. Non wana faut to bulisango. To éclaircir yango. To comme sango clair. To la sabato bonzambe, to zongi sabato na vérité. To zongi sabato na boyebi. Nde wana kombo ya Nzambe prière yango wana. Omoni soki to sali prière wana, eleki ba pok eleki yango na makasi. Puisque tango zo bulisa kombo ya Nzambe, nde oyoki ezoloba que ton règne vienne. Que ta volonté soit que ton règne vienne. Tango bulisi kombo, nde règne vienne. Mais yo bulisi kombo ya Nzambe te, règne nani ya Satan. Tant que bulisi kombo ya Nzambe te, oh, mais c'est dans la prière, tout ça comme ensemble. Lokuta, bongo te, kombo ya Nzambe ce n'est que la Bible de Genèse et l'Apocalypse, ce n'est que la parole de Dieu. To so solisa bato vérité. To lobela bato bo sembo ya Nzambe nde kombo ya Nzambe ko bulisa. Tango zo tambisa bato na kati na molili, na kati na ignorance, na mkati ya makambo ya mukili, na makambo ya sese yawo. Kombo ya Nzambe zo bulisa mate, kombo ya Nzambe zo fingama. Kombo ya Nzambe zo mona pasi. Yango moyi Jésus azoba bolo ba kombo nanga papa, ça veut dire bolo ba kombo nanga na kati na ignorance te. Bolo ba kombo nanga na kati ya busoba te na makambo na bino. Bolo ka kombo na bo tombola yango. To tomboli kombo na bolo ngola ngona makambo na biso. Bombe mango na tombola ngo à partir à parole, véritable parole. À partir à vérité. De to tomboli kombo. Jusque là personne encore a tombola kombo Nzambe. Yango moyi Jésus alobi na mukanda ya Jean 3 verset 13 alobi que personne n'est monté au ciel. Ça veut dire mutata mokatia ko matsanga na ciel te. OK. Personne n'est monté au ciel si ce n'est le Fils de Dieu qui est dans le ciel. Le Fils de l'homme qui est dans le ciel. Il y a beaucoup de gens. Mais ce qu'il faut tout ça, to tombola, to zoali lo banzambe, to memanga na dimension ya bonzambe. To la kisabato bo sembo ya nzambe, bo solo ya nzambe, bo sosolo ya nzambe. Avant que mutu akoya na mbeseke yake na mbeseke, ayoka na makambo ya nzambe. Atika koyoka ba histoire, atika koyoka ba parabole, atika koyoka ba kamboyo ezomema mutu nil par ndenge obi masumu esila te puisque kombo ya nzambe ba tomboli yango te, ba netoli yango te, ba petoli yango pete. Mais soko tomboli yango, on netoli yango, masumu esili. Donc tout ce que nous sommes en train de faire, et ça pas ni na mise ensemble. Na acte, balobi ça théâtre. Acte 10. Oh ba délivrance sinon c'est ça mais ça pas. Ezo salema na libanda, ezo salema na champ, ezo salema na kati ya jardin. Ça veut dire makambo so salema. Mais ça quand même fait ba délivrance so salema ba donc quand on a na mkanda ya Matthieu 7 Jésus alobi nini? Tongo yabo yebsanga ke na sala ki bwe na kombo na ngai, na sala ki bwe na kombo. Jésus alobi ce n'est pas tout ce qui me dit Seigneur Seigneur qui entreront dans mon royaume. Or nakati ya royaume biloko ana nyoso eza na tina te. Royaume c'est-à-dire quoi? Mutu na mutu aluka komiso sola. Omieba, o se découvrir. Et l'équipe a prié à pamba wana. Pour soko se découvrir pan. Oyebi ke nzambe ngai na bomo ina nzambe atianga pona zala boy. Ombateli yango de contact na nzambe. Ndio komisiko ko batela banzete ya kati ya jardin. Ndio komisiko ko cultiver makambo ya bonzambe. Bon, d'habitude, papa Dangaï, Nzungu ya bongaka na nzambe en dehors de la Bible. La Bible c'est la parole de Dieu. Oui. Ou bien contient la parole de Dieu. Oui, la Bible contient la parole de Dieu. OK. Ce n'est que la Bible, à part la Bible et le remonté, au Coran, au Irnova, au Baba Mikana Mususwana. Donc à part la Bible, cette Bible de le remonté. Bon, na ngongoyo par rapport na sagesse ya Ketura, soko komi na niveau ya Ketura, ba parole nyonso okoyeba ko identifier ngo eza bonyama. Yango moni nzambe tango asalaki 5e jour asalaki banyama.
mais après ça mutu pouvoir ya ko dominer banyama. Ça veut dire ko banda ko ka mongongo ya banyama. Peso ko tali na Bible mutu apesa ki banyama kombo ezalaki mobali ezalaki nzambe te. C'est-à-dire yo ko banda ko ka mongongo ya banyama. Banyama eza banyama zamba te. So mutu azana parole moko boya busoba. So mutu azana ba proche. Là c'est le plan spirituel. Même il y a plein parce que nous voyons que l'homme tango je pense à benga nyama na kombo na hein ezaki boye banyama physique ba boye non ezaki banyama physique. Ah nandenge ni ezaki banyama physique. Tout le monde le bantilo tout le monde le bankai na mkanda Luc 10 Luc 10 alobi boye Luc 10 verset 3 alobi partez, voici je vous envoie comme des agneaux au milieu des loups. Atinda banane. Partez, voici je vous envoie comme des agneaux au milieu de l'eau. Atinda agneaux. Atinda disciple naïti. Atinda disciple naïti. Abi allez partout dans le monde et faites toutes les nations mes disciples. Tango atindi bango atinda bango pas ba loup. Loup c'est-à-dire quoi? Neti tozabwe bato balingi lo banzambe te mais soko commissaire lo banzambe. Aw balu kela yo. Aw ça même assisa yo pokaka atikala na itana ewana. Balu ravisseur. Tellement ça messenya sali église ya munene na kati na ignorance akangi batu wana yo ya ko bimisa vérité wana matono mingi na kasi to souffre momuke elongo na Manix Kembolo na loyembo oyo si batozo ngape momuke allons-y Manix Kembolo na loyembo kitoko proposer biso porte batespectateur na ndako pe ba pema moi muke pas matin ça chauffe vraiment. Vraiment merci mingi, je crois que tu comprends presque na suka na émission na biso to continuer to zaka malema na alliance ya ketura papa na ngai pona lelo nini oyo peuple na Nzambe bako retenir. Mukanda ya Psaume 73 verset 22. J'ai été stupide et sans intelligence. J'ai été à ton égard comme des bêtes. Batunenge tozabwe liboso ya Nzambe tozaki bato yo tozala kwa banyama. Pourquoi ba bête mais il faut tozonga et pas Nzambe il y a moko alongola biso na tango na jour il y a 5e jour même biso na 6e jour tokoma bato puisque eza création Nzambe alingi ke tokoma bato puisque Nzambe alobaka na bato asola apesa ka mitinde pa ya mutu Nzambe atindaki nyama te atindaki nde mutu or mutu eza mande fouté mutu eza mayele en réalité dans l'homme c'est l'esprit le souffle du tout puissant qui donne l'intelligence cet esprit là qui donne l'intelligence de mutu beaucoup à la sang de sa personne ce bozana mutu moko azana intelligence te mutu azate yangwana izo senga sikoyo tolongwa banyama puisque na minute Nzambe azana posa ya ko travailler na banyama te azana posa ya ko travailler na bato puisque mutu Nzambe asala ye apesa ye pouvoir ya ko dominer ni banyama mutu nde senga dominer banyama c'est-à-dire quoi même ce que za na société ce qui yo za mutu société faut bonga soko za na entreprise moko bo ezo pata tant que yo za mutu oko gérer banyama bato bazana esprit ya ko bebisa ya ko sala bo esengeli batunde ba monana po soki mutu amonani lokumu ekozongela nani Nzambe
mais soki ka banyama bamonani lokumu ekozongela satana. Ok, un dernier mot, je crois pour la lelo, to chuter un dernier mot pour la lelo, papa, tu peux dans sur émission, tu continues la semaine prochaine. Maloba ya suka ezali ke Nzambe na bolingo na ye aza na posa ya mboko Congo. Okay. Nzambe aza na posa ya alliance na ye to mettre en pratique. Alliance ya Ketura, c'est-à-dire quoi? Mutu soki a se découvrir, mutu soki a comprendre bon Nzambe très bien, a kozala premièrement na crainte ya Nzambe. Eloko aliboso na ngwana. Crainte ya Nzambe et puis akolinga te a détruire bomo na ye likolo ya biloko ya mokili. Puis c'est regard na ye nyonso kobanda kotala o Nzambe akoma pona bomo na ye. Tango Nzambe akoagréer ba prière na yo tanki akomela yo eloko po Nzambe atiaki na kati ya mutu na mutu eloko moko boy mais toyebi te mais ezali eloko wana sikoyo nde ekufa elala. Il faut tolamusa yango tokolamusa yango na 3e testament tokolamusa yango na 3e alliance pambate tozali na nzete otokobeta mai kabwani matono mingi na kalisi toseki makasi na cameraman na biso tie ba kesele vraiment makamoza minene to yebisi bandeko nyonso bana Nzambe basali na Nzambe nyonso o baba pasteur o banani tout ça o baba ngunza tout ça tala émission na bino yango oyo émission na bino espace chrétien ne pas espace religieux yango oyo donc oza posete o leka na émission oyo benga biso da ba numéro zali affiché zo contact na biso vous allez bienvenue pour le bela makamantele bon Nzambe pour na culte na yo pour l'église pour na activité nyonso aussi la doctrine soyez les bienvenus benga ce numéro oyo pe ozwa biso pa mateto na posete boya ko lakisa bon Nzambe na kati na mboka na biso merci ba de ko niko soutenir papa na biso na kasi ko pesa numéro rapidement numéro na yo Nzambe asunga bandeko ba comprendre makambo ba soutenir yango numéro na ezali 089 9 42 43 81 089 9 42 43 81 Vision eza molai bo soutenir. Matono mingi na bandeko nyonso oyo ba sunga biso na kati na émission na lelo papa na biso Diema Kesele le véritable caméraman na biso président ko sa fierté la kati ya Tokomo télévision également azaki assisté na Fiston Boko pe merci na Manix Kembolo mobali kitoko réalisateur ya émission oyo merci également à Amos Lubaki o azali monteur na kati na biso merci na bosente papa na biso Daniel régisseur d'antenne na biso Daniel na kati libulu ya bankosi a Longaki merci na Daniel wazo sunga biso merci également na maman na biso Annie wazali secrétaire na kati ya direction na biso ya Tokomo télévision et longo na papa na biso honorable Eliezer Tamboué Oazali cordon émission oyo pe patron ya chaîne oyo pona le to succès awa Zambe mokele ko pesa pour biso ba souhaiter mukimko ya pesa to yamba bino rendez-vous mais que za ko ya to na grand débat za ko fungama na plateau asika matos asika nyoso ya sika ciao Zambe molimo fungola lola Zambe molimo fungola lola bana bakota Zambe molimo fungola lola yonde Nzambe ya likolo Zambe molimo fungola lola bana bakota Zambe molimo fungola lola bana bakota Zambe molimo fungola lola bana bayoka Zambe molimo fungola lola Zambe bantoma Zambe molimo fungola lola Zambe molimo fungola lola Zambe bantoma Zambe molimo fungola lola Zambe alliance Zambe molimo fungola lola yonde Zambe bantoma Zambe molimo fungola lola papa tolembi Zambe molimo fungola tolembi masolo ya pamba Zambe molimo fungola tokomi tango ya vérité na yo Zambe molimo fungola